Je vous donne un exemple. Eza na sœur moko ka makambo ya video oyo, mobali nazalaki na voyage. Eza histoire vraie oyo nga moko nayebi ye mpe bien. Ayebisi ye esalelanga video. Je vous dis, asali video, je te dis, video wana asali, omoni bato basalaka bafilm ya bagenre wana mpona ntanga nkombo te to wana YouTube. Eza histoire vraie. Nayebisa o tantine wana aza mpe kutu moluba. Mobali nayebisi esalelanga video, azwi asali video wana façon asalaki, okoimagine, asali yango mpe azalaki mpe ka bolumbu nde babota ye. Bageste oyo asalaki wana, e Nzambe, so asalaka film mpona mbongo, alingaka koma millionnaire. Asali mpo atindela mobali na azalaki na voyage wana, eza na Mbujimai, nayebi ye très bien. Atindela mobali na aza na Mbujimai, azwi telefone, atiki. Omoni ere atiki telefone, après alobi adéplace. Omeka ndenge ezala, azwi, atiki telefone likolo ya mesa, adéplace, ake azwa soki atoka, soki mai, soki nini. Ok, voisine oyo bazalaka na ye, soki baswanaki, soki ndenge nini, azwi telefone wana. Ere voisine wana azwi telefone, akoti na bavideo na ye, soki WhatsApp, soki ndenge nini, akoti na bavideo na, azwi video. Je vous dis, mes amours, atindi yango na groupe ya famille, mpo baza na groupe na bango basala ya famille. Azwi, atindi video wana ya bolumbu wana, ndenge ando otinda ya mobali ne ye nani, voisine na ye, atindi video na groupe ya famille, na groupe ya. Merci d'être connectés, les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Nalingi bino, nalinga bino mpe nakolingaka bino. Tobi tolobela news oyo eza kocircule awa. E Nzambe na ngai, bokota nano na bosabonner, boclique na cloche ya notification wana, okotika nga osabonner, oclique, olike, bolikaka ebele, bosabonaka, bopubliaka, esala biso vrai kitoko. Voilà. Mireille Mesika, Mireille Masika, grand journaliste ya RTNC. Hey, RTNC eza télévision nationale, hein? RTNC eza télévision nationale bat. Mambo ya soni, Mireille Masika oyokisi RTNC soni. Naoyeba te, fo bapeso na ata suspension, hein? Parce que eza RTNC, ezali RTNC, ezali chaîne oyo epesa biso information mokili mobimba. Me makambo oyo nanu oyo ya kotindelaka bavideo, bafoto oyo, est-ce mambo ezalaka kaka boyokelaka wapi? Batantine, surtout bino batantine nde, batantine nde, basi nde batombaka bavictime makasi na babiloko. Combien de fois bato bakoloba? Bato baloba wapi? Bato baloba wapi to balobela wapi? C'est la honte oyo baloba, balobi c'est la honte, la honte. Eza mambo ya soni. Boni mpe boye peko Mirai Masika, soki Masirika, tala nanu morphologie na yo, tala nanu poitrine odégage. Oza mama te, oza ja mama, oza ja mokolo. En plus mwana yango apublie, mwana ya 20 ans, jeune garçon. C'est la honte, eza mambo ya soni wana nyonso. Pourquoi? Soko zela na age oyo aye wana, komona ye na mwana ya 20 ans, mwana différence eza mpe kaka ya 20 ans peut-être. Omona mpe différence mpe kozala te ba 20, mpo elongi no ekomona okoza ta ba 40 quelque, donc eza ba 35 te, ba 40 quelque. Donc différence mpe ekozalaka ya 20 ans. Moto apublie omwana 20 ans, pourquoi? Qu'est-ce qui fait que bozwaka na courage wana kotindelaka bamibali bafoto, bavideo, bagenre babiloko moko ya bon? Eloko nini esalaka vraiment? E bandeko na nga basi, eloko nini esalaka mutu soki alingi yo réellement, soki aza na Poto, aotinda mbongo, akofuta billet ne, soit akofuta billet, akoya mpo bomona ne farafara? Est-ce bato nyonso bapublie bango wana enseignant bino eloko te? Est-ce vraiment bozwaka ta leçon te ke non, oyo bapubliaka bakopublie mambo ya soni te? Bon, ekóma nango normal, bato bakóma mona yango normal. Bon, ekóma lokola liwa. Mpo na kala ezalaka soki moto akufi, baomona moto akufi, omona bato bakolela, bato bakomikata na banzoto, bato bako, en tout cas osenti bato baose déchaîner, baolela, baosala. Omona moto asokolaka te, akataka manzaka te, aliaka te, akotya ta make-up te na matanga. Mais lelo matanga, lelo ekóma siko fête, ekóma kermesse. Peut-être bato bazokanisa bongo tellement bapublia bato ebele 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 ebele, ekóma nango normal. Ata bapublie oyo eza nango normal, eleka une semaine. Mais quoi encore? Je vous dis. En plus journaliste ya RTNC, nga kutu nde naza boye, nayebaki ate motu moko abengi nga na poto, azoyebisanga bibiso oyoki lisolo te, bapublie journaliste moko ya RTNC. Ah, nga bi journaliste RTNC, nga bi ah, peut-être ekozala makambo ya kala, mpo na bi journaliste moko bapubliaka ye, bapubliaka ye, mais nayebi ate soki eza ya RTNC. Bon, nakipaki mpe te, nataleka na bi ah, motu moko abengi nga na France pour me dire ça, bapublie bino bajournaliste, bozoyoka te, baopublie bino. Nga na bi ah, journaliste nini? Moi je crie que eza babiloko moko oyo elekaleka déjà. Mais ere nakoti epa mama international, namoni azolobela yango. Nake na cheke na Facebook, na bapage mosusu, namoni bazolobela yango. Je me suis dit non, c'est vrai, c'est vrai. Sikoyo vraiment otambola wapi na ebela poitrine? Nzambe apambolela oyo nango. Tala video, tala video yo, bavideo ya bonalinga otala yango susu te, ebebisela bato journée. C'est la malédiction na bino bato botalaka bavideo. So ome batindi oyo bajaka bavideo, komeka bwaka ata lisu te. Soki obwaki lisu, kokota kocliquer ata balien wana te, surtout so eza bavideo ya mabe wana, oefface, parce que eza c'est une malédiction de voir la nudité d'une autre personne. Eza malédiction. Biso tokoma mona yango normal, mais eza malédiction. Boyebaka yango. So bango bajaka bavideo oyo, c'est une malédiction, ekobebisela journée. Eza lokola omona biloko mwa mabe oyo eza nudité ya motu mosusu, yo omona yango. Soki bino ere botindelaka na bato wana, eza donc soki otindeli motu photo, nde eza assurance ke alingi yo. Soki moto asengi yo photo: ah non chérie, envoie-moi la photo, envoie-moi la vidéo et tout, yo mpo ozwi sentiment, ozwi opublie. Ok, c'est bon, opublie. Tala sikoyo papa, le cœur de l'homme, motema moto eza sanduku. Yo ozoyeba, en plus tu es journaliste, tu es populaire, oza elongi moko oza public, une femme publique, mais faut se réserver. Biso bato tolobaka boye, toyaka boye, il y a d'autres gens qui viennent tout auprès de nous. Omona moto mosusu, il te dit que non, il t'aime, or il a ses projets, il a ses projets de te détruire. Akolingo, ouais, akolingo na bolingo ya solo. C'est pas tout le monde qui vient à tes côtés akoyaka pour détruire. Non, c'est pas tout le monde. Il y a d'autres personnes akoya na idée bien et en fin de compte, soko omoni esimba lisusu te, akochanger lo face, akotalaka aza na détruire ye kuna photo na eza na publier. Sikoyo ekomaka ntina niveau nini moto apublie photo? Soki omoni moto apublie, cela veut dire que oyo na oyo esimbani te. Au fait bayokani te, au fait bayokani te, esimbi te, akomi na niveau ya kopublier. Na bino mpe bato bopublier, na yo mpe mwana 20, bino bato bopublier mpe bafoto wana. Soki oya kopublier, ozwi nini? Eh, za nazonga no epai yo moto opublier. Ere yo opublier wana, sikoyo ozwi nini? Oh, mais enchange mpe leo mpe échange mpe na vie na ye ta crédibilité esili, c'est bien bon. Soni, c'est bien bon. Eh, baGisele Fuyi bapubliaka bango wana, tala nzoto nyonso bapublia ye wana, afandi na ye, acontinue kosala mosala na azwi soni, alongoli loko babengi soni. Bozwaka mpe nini wana? Bino mpe bamibali, obebani na mwasi, après ozwi video no publie. Sikoyo à la fin de compte, soko opublie nde ozwi bandoki. Bino mpe en tout cas, soki omoni moto ayosi bagenre envoie-moi la photo, envoie-moi la photo, surtout moto oyo nayebi te, je n'en vois pas, je n'en vois pas, parce que mutu motema omoni so yo moko omoni, c'est différent. Eloko moto akoti na page na yo, akoti na Facebook na yo, acheke bafoto na yo, azwi apublie, ou bien azwi asali baPhotoshop, azwi atravaille yango, c'est autre chose par rapport ya yo moko. Quand tu envoies la photo, c'est comme si omiteki yo moko, tu te livres. Avec la photo, on peut faire n'importe quoi. C'est bien beau, tu peux dire que non, c'est une personne que je lui fais confiance, c'est mon petit ami, c'est mon patati patata. Ok, tu envoies la photo, c'est bien, envoie la photo. Tu as fait confiance quand tu avais envoyé la photo. Et voilà la suite. Tosuki wapi, tokomi wapi? Na ebela poitrine. Tosuki wapi, toke wapi, tozokende wapi, bandeko na nga? Surtout biso bato toza na média oyo, surtout biso bato oyo tolingaka koloba ebele na média oyo, faites attention mes amours. C'est pas seulement nous, e bino mpe bolandaka biso na ndako, faites attention. Ata mobali oyo abala yo ayebi so: chéri, s'il te plaît, je suis en déplacement, envoie-moi ta petite photo, je veux te voir, mon chéri, tu sais, tu m'excites, en tout cas je veux te voir, en tout cas ça me fait du bien quand je te vois et tout et patati, à la vie. Ok, c'est bon, mon chéri, tu es en déplacement, c'est bon, je ne peux pas envoyer la photo. Et il faut, quand tu Tu retournes comme ça, omona nga boye na boye. Oui, oyebi ndenge olepo mobali na bino mpe bato bosenga basi bafoto. Oyebi da nzoto ya mwasi no ndenge ezalaka te. Soki osenge foto pwani, botyango na mitu na bino. À partir ya lelo, soki omoni moto aosengo foto, c'est que aopublier yo. Je vous dis te, mais faut tokende kaka kothink bongo. We have to think like that, yeah, parce que koma bongo, parce que nga na kotinda moto akotinda na idée moko ya bien te. C'est bien bon quand otindi, cela veut dire que asali moto confiance, asali moto baza ne confiance. Et sikoyo, pourquoi yo okoki kopublier? Atako babi bobebani yango, asali yo mabe, pourquoi publier? C'est nuire la réputation d'une personne. Yango bopesa confiance epa moto te. Confiance kuta epa Nzambe, moto confiance, confiance yaya, confiance okosala no confiance, mais à 100% te, je vous dis, parce que bato basala confiance à 100%, basimba motu. Je vous dis, kosala confiance na motu te, confiance na motu te. Quand tu as envoyé la photo, ye atindaki photo, peut-être amimoni que non, je ne pense même pas que moto akopublier nga. Et puis mwana oyo ya 20 ans, ah, ya mwasi, ya mwasi, what happened? What is going on? Tala niveau, tala niveau, tala niveau. Ah, donc nayoki kanda, nayoki kanda en tout cas, mpo ete ya biso batonti na biso. Nayebi te, nayebi ke eza basi ebele baokelela bolingo, basi ebele baa na problème ya bolingo. Akutana ata na mwa jeune garçon na ye oyo aoyebisa anytime, aopesa bolingo, alobele maloba bolingo. Basi balingaka bongo, maloba bolingo. Osenti que non, tu as une personne à tes côtés qui t'aime, qui te soutient. Donc osenti que non, oza mpe na motu moko boye que non, aza prêt à tout, aza prêt ya kose sacrifier. Mais oui, mais omipesi, okei, omipesi. Je vous dis, mes amours, eza pasi mpe makasi na mitema. En tout cas, boyeba à qui faire confiance. Tala lelo, moto mosusu akomona oka na TV, cette journaliste, elle parle bien, elle parle bien, elle se présente bien, ayebi koloba et tout. Mais oui, yo ozomona ayebi koloba, mais moto mosusu atala kwa mama, tu parles bien, ah papa, olobaka bien, mais aosala elo projet. Eza moto mosusu akolala elo kusanta pendant 6 ans, aluka façon nika adétruire yo. Ezalaka. Mais botala sikoyo lelo, nameki koluka nano Mireille Masirika yango, soki Masika, soki banani, nameki na koluka ye nano na Facebook na ye, abloqué, on dirait abloqué Facebook na ye. Donc comprendre déjà que makambo eza ya kobeba. Tala nde sikoyo bapublier, c'est tout le monde qui connaît. Je vous dis, mes amours, je vous dis, évitez, évitez babiloko ya boye, eza bien te. Quand tu fais la vidéo, même si tu fais pour toi-même, téléphone ekobunga. Nalobela yango à maintes reprises, à maintes reprises, chaque fois na balobela yango na bagenre ya bavideo ya babiloko ya boye. Nalobela yango trop. Ata na photo na yo moko, ata na telefone na yo moko, évite de faire la vidéo oyo omoni ke ekoki koexpose nzoto na yo. Même si tu le fais pour toi-même, si tu le fais pour te délire, c'est bien bon, et osali yango et puis tu effaces, ok, c'est bon. Otia yango, efface, ok, c'est bon. Quand tu effaces, c'est bon. Mais soki yo otia yango kaka ke non, otiki yango na telefone, ekobunga. Je vous donne un exemple, je vous donne un exemple. Eza na sœur moko ka makambo ya video oyo mobali nazalaki na voyage. Eza histoire vraie oyo nga moko nayebi ye mpe bien. Ayebisi ye esalelanga video. Je vous dis, asali video, je te dis, video wana asali. Omoni bato basalaka bafilme ya bagenre wana, mpona ntanga nkombo te, to wana YouTube, eza histoire vraie. Nayebisa o tantine wana aza mpe kutu moluba. Mobali nayebisi esalelanga video, azwi, asali video wana façon asalaki, okoimagine, asali yango mpe azalaki mpe ka bolumbu nde babota ye. Bageste oyo asalaki wana, e Nzambe, so asalaka filme mpo na mbongo, alingaka koma millionnaire. Asali mpo atindela mobali na azalaki na voyage wana, eza na Mbujimai, nayebi ye très bien. Atindela mobali na aza na Mbujimai, azwi telefone, atiki. Omoni ere atiki telefone, après alobi adéplace. Omeka ndenge ezala, azwi, ateli telefone likolo ya mesa, adéplace, ake azwa soki atoka, soki mai, soki nini. Ok, voisine oyo bazalaka na ye, soki baswanaki, soki ndenge nini, azwi telefone wana. Ere voisine wana azwi telefone, akoti na bavideo na ye, soki WhatsApp, soki ndenge nini, akoti na bavideo na, azwi video. Je vous dis, mes amours, atindi yango na groupe ya famille, mpo baza na groupe na bango basala ya famille. Azwi, atindi video wana ya bolumbu wana, ndenge ando otindela mobali ne ye nani, voisine na ye. Atindi video na groupe ya famille. Na groupe ya famille, bapapa baza, mama azali, baleki propre bazali, bacousine, donc famille mobimba. Atindi video wana. Je vous dis, histoire vraie. Nga moko namona video, nayebi moto yango très bien. Et tala la suite. Tout ça, c'est parce que asalaki video. Soki asalaki video wana te, mpo andotindela mobali na ye, tanti wana libala ekufa, mpo mobali na baluki abi nayebi video oyo te. Or andotindela mobali na ye, ekomi na famille mobimba. Video na epanzani, bolumbu na eyebani na famille, baleki baza, batata baza na kati ya groupe wana. Donc eza mpasi, je vous dis, c'est vraiment, vraiment, vraiment difficile. Nazoyebisa bino, boyeba eloko nini bozosala. Évitez, s'il vous plaît, évitez babiloko ya kopartageaka, bavideo ya kotindaka, ya kosalaka. Même toi-même, sala yango yo moko. Même si tu as fait ça dans ton téléphone, parce que eza téléphone na yo, mais face tala voisine wana, tellement baswana, azwi, nayebi te soki amonaki ndenge osala video, soki ezalaki par hasard, akoti, apublier yango na groupe ya famille. Bomona makambo badégâts nde ezosala, makambo bavideo. E bino bozozwaka, botindaka bafoto, bayebi so otinda kanga sexy, je vais te voir, mon amour. Ozwi, okangi, mais siko bota suite aboni boye ko. Soki makambo boye, soki s'agit ya kozala soda, azala soda. So bayebi so otinda, non, je n'en vois pas. So insiste so tinda, bloqué na téléphone po alapa, atinda susu te. Merci et bye.